Ah, mbote maman nangai Fatouma. Pe mbote na ba téléspectateur nyonso bazi occasion ya kolanda biso na mukolo ya lelo. Mbote lisusu na matu idole balobi ya code mboka international mbote na obisiko zwami 0046. Merci na Benoît Kassongo, dollar rouge, autrement dit Benoît 16. Sera le Salara. Merci pour le cadeau nangaya. Lundi lobby le 8 mars pour l'anniversaire nanga. Papa te mettre dans ma solo ya réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, ma camiso les belé. N'habite aux ambres du domaine, yosa makambo ya kosima machine, oyebi makambo ya réseaux sociaux plus que moi. C'est comme la mère ko panza ben teke na masolo na réseaux sociaux ndenge tozo kenila lango, ezali na ndenga malamu to mundela yako bebisa makambo to yako bubiso. Matondo mingi mama na biso Fatouma na bande ko bazwi occasion ya kolamba biso lelo ngai nazali kumungala moko kumupe technicien kati ya musala na audiovisuel soki tokolobela réseaux sociaux lelo na bino mama na ngai réseaux sociaux na niveau na biso awa en Afrique précisément tout na RDC tout va saler la mabe à 98%. Utilisation nango ezali mabe makasi 100% to ketira 98%. De 2% ka de to sala malamu na kati ya réseau. 2% ka to sala malamu. Pour nous faire comprendre yo kaka eloko moko na pour comprendre eloko na zoloba soki ozui bémission kaka tokei na chaîne na bino na lors des productions au moins que bémission nyonso oyo bosala bolobela makambo ya malamu to botia ba titre ya malamu au moins que bémission ni talamate to talama muke mais oyo buzoba elobama donc makambo ya tina te ko porter nango ba te loko te zana ngo ba distraction ya pamba to botia ba titre ya buzoba oyo zana ba gros mot ya buzoba na kati oyebi ba milliers de vies bête soki tembe pona nini te bolukaka to che entre parenthèses batu oyo babengaka bato mayele kwa ke moi ba débat musu pesa na kati wana mais soit bokendaka tamusu na ba université boluka ba professeur boluka ba nani prof ya pesa ka boye oya sala ka boye boluka batu na ba domaine moko scientifique bosa na bango be mission au moins que be mission ne ramuke pona ni bokendaka ke pa bato yo ye kuna ya finga ka ya banga kutu mutute ya pupola bokenda kolanda bato ya politique oya ko finga na lokuta bokenda ko sala be mission na bato musique biso bato oya ko finga na ba bêtise bokesala suna bato théâtre oyo kaya ko finga na ba bêtise na ba polémique et ya ngwane taramaka plus ba santa buna bino bokoma ko lakisa mutu nini akosalela na chambre na ye est-ce que wana ba ko lakisa mutu to balakisa ngo mutu te ba sentiment ine ndengo seka ndengo zo seka na mona na nzela mino nana lakisa ko ke fo seka bon oseki lisusu mutu te ndenge posilika to ndengo lela mutu te zaka mwana ndenga botami mutu te soka mwana na ye seka na kolela eza na rapport moko te na rapport sexuel nyonso to eza ba sentiment eza na kati ya mutu tango na tuni yo papa ngala tango ozoseka pona yo moko mais on les ali kokuta na mutu mibale po opesa ye plaisir oya zozela c'est différent premièrement eza kaka ba tumsu ba yebi yango te faut ba prendre bango te archi faux maman na ngai prouver ngai archi faux na prouver yango nanu ba biloko na bino ba réseaux sociaux oyo tango ba émission na bino oyo YouTube nanu abandi nanu na 99 donc lelo YouTube azan à peine ce qui 22 ans d'existence na bino awa na ebite so ezapena ba chaîne ya ba YouTube ya ba nini oyo o bat basali ba plus de 10 ans na limite so avant wana
école yango banolakisa bato makambo wana ezalaki wapi? Non, école wana ezalaki wapi? Non, école ezalaka neti baswahili toza nango. Na baswahili tozoke malembe. Na bangala baza nango. Tozoke malembe. Bakoma nde bazala penza makambo wana te melaka ki bakomi bayombe bakomo sala. Ko confondre te initiation à la vie oyo bazali kopesa bana na bokoko na biso ponga na nkumu ko apprendre ngango te ngam na ko apprendre malembe te bakenda ko apprendre mutu sexualité te bazo apprendre mutu vie bazo apprendre ye vie sexualité wana eza na kati ya vie eza moko ya page eza te ya lolenge oyo bino bokoma kosalela lelo oyo bozomema bato na débauche pour société wana tango ozoloba ke oyo na baswahili oyo na boye na partout ezalaki oyo bakomema malembe kasi bamemi na société ezalaki organisé moto akei azwi mateya wana oyo akozwa ya vie bana mibali akoyeba ndenge nini akosala chasse akoyeba ndenge nini akosala pêche akoyeba ndenge nini akosala bilanga akoyeba misala oyo eza na baattribution na ye ndenge akotonga ndako na ye en cas de danger akose défendre ndenge nini et ainsi de suite mibeko ezalaki ebele oyo bakokende kotanga et après basali bango na circoncision oyo biso tobengi gaza epa na biso mais bana basi de même bakolakisa ye boye akose comporte boye na moment ya zemi ntango aza na baperiode na ye akose comporte boye likambo basalaka boye oyo balambaka boye bilanga basalaka boye saison boye eza mpona boye ekendaka na marke wana mais eza te oyo ya bino lelo oyo boza komema bato na débauche sexuelle bana moko ya mike oyo parce que bana bato wana oyo bazwaki initiation na bokoko ntango babimi bakomi responsable baza ko se prendre en charge ba osala vie na bango en responsable bazo recourir na ba parents na bango te nini te bakobota bana bango bakobokola mais lelo ezani bana moko boye o bozana ba charge pour na ba parents tant na lo ba bana parce que vous êtes pas parents ba tant na lo bana tranche d'âge ça dit na ba 45 ans bazana 4 mais bazana ba bana soit 10 ans étudiant tangaka soit disant mususu avandaka boye bazaka chez les parents ba irresponsable mais bon comme si bango ba expert mais likambo mbetu po basala na monini yao boko sentane boko sala so ba nini bozo sala ba makambo moko boye oyo ezaka na nzela te bozo sala ba kindumba moko boye mona ke kune zalaki mutazu initiation akena libala moi ça imba ka mobali moko bina yemo kubata kokufa mais ya lelo oyo mwana akolanda be mission wana na ye mutu azopesa cours wana ye moko abalate encadrer les sous bato babalate ale bokumbi yango bosali donc mususu ya ke bala ako basi yango pe mo bala ka ba après ba 30 ans donc il y a un répertoire so ya 5 quelques mibali ko so le kanaba na biki na ko kato za kamata mingi na lobby papa nga yango tozoloba donc réseaux sociaux très mal utilisés et pas na biso na ba couche nyonso capable sauter bon parce que toujours le bel pas na biso toujours le bel ba africain nakopesa ce exemple oyambaka ba vidéo obimaka pe libanda okenda ba mboka oyo okendaka nayebi te na ba mboka oyo ozwa chance okenda mboka ba asiatique okenda ba mboka ba arabe tout ça là ti ba Turquie okoma combien de ba vidéo oyo bino boyambaka ke ya ba autorité ya ba mboka wana bazoloba babuzoba bazosala ba makambo babuzoba tina ba sex star combien to ba star na bango tam sous zéro mais ya biso na Afrika tina bato ya niveau ya likolo même ba ministre ba député ba nani batutu ya classe batutu ya classe ya likolo o il fallait bazala bato ya kilo soit disant ba intellectuel batangi ba bimba licencié ba bimba docteur ba mwana nyonso ozo na catégorie ba politicien ba bitakale bine sambwa na ya ba gouverneur na ya ba ministre na ya ba député okena côté ba journaliste soit disant pe bato ya mayele mingi batanga trop bona boy français belé na munoko na ba anglais na ba portugais bango nyonso bitakale sambwa okena ba star ozu ba musicien idem okei na ba comédien ndenge moko okei pe na bato ba sans titre ndenge moko utilisation ya réseaux sociaux yango tant balobi ke ozana possibilité de se communiquer muto mona yo en image au tinda voice
eza en image yango nde faut bokoma nango ti na niveau wana bomona yango un ministre na kati ya bureau na ye bomona yango ya bagouverneur bomona yango après boexplike bato nini bon en fait so tokomi na po wana eza bato wana oyo baza ya mabe nde bazosala publication na ndenge ya mabe te avant eloko oyo ezala publié yo il faut sala nano yo komi na niveau sala ndenge nini yo moko ozwi ozosala makambo na yo otie caméra oza yo moko otie caméra oza na partenaire na yo otie caméra wana bobengi réseaux sociaux ale ntango sikoyo ebimi plus grave ezwi bino lisusu bokomi kopublie lelo oyo bamakambo mpe ebele ya malamu ele kaka moto akopublie te moto akopartage te ata meme émission tokosala mwa 10 personnes bakotala ebeleka makambo atina te mais soki ezalaki na leki awa nazoloba bamakambo wana to na bandi kofinga soki bato nga na kopona na finga joana mbanga danger apopola effort atindeli moninga landa moso akati extrait atindi na whatsapp tozosalaka promotion ya baanti-valeur ole tosala promotion ya bavaleur nga na koyebisa bino lelo na profite na félicité baartiste musicien misato to bagroupe oyo naloba so nazwi occasion ya koleka na miko na kofélicité na kobanda na Nzakomba ya lisanga Nzakomba asali nzembo moko kitoko trop c'est trop se référer na liwa ya George Floyd aux États-Unis ndenge injustice basala sur ba noir basali la nzembo mais akokamwa nzembo wana bakei nango na ba chaîne bazo exiger bango ba mbongo moko po ebeta meza nzembo moko ya sensibilisation makasi moko mona ba nzembo oyo ba rapper ya libanda que ça soit mindele to ba noir musu ba yemba ya ba bêtise basi balata mabe eleka ko feleo mais ye bazo senga embongo po nzembo wana eleka oza sensibilisation ya batu nyonso o ba yembi par rapport à sujet liwa George Floyd toke siko na bino bato ba journaliste na réseaux sociaux combien bosala bémission pour dénoncer likambo wana la discrimination wana tout le monde doit subir partout baso nyokola bosala yango te et plus grave même na ba autorité basala ba message officialité maintenant ba simple journaliste moko ya Charlie Hebdo na niveau à France ba caricaturaka prophète Mahomet allez ba islamiser ba musulman ba kei ko attaquer bango basali attentat kuna si journaliste ba kufa na ba président de la République ba se déplacer ba en France ba collade na président français François Hollande basala na ba marche ba simani je suis Charlie mais le na beni combien to kufa président africain ni na saye je suis beni ozo mona kitoza na niveau ya bassesse moko eza makasi lelo oyo tozwi bana na biso ya bana ngambo bayembi biso nzembo moko ya bien oyo balobi finalement tosala nini bazo déplorer makambo nyonso oyo ezo marché te na mboka na biso au courant au mai au nini nyonso na social ezo marché te mais même cas bako compliqué bango mutu to lobela bango même so babengi ba journaliste bo tosala émission oyoki ba mbongo ba osenga bango te kozwa na mona kisu ndeko mususu Alèche alobi atuni mutuna na ndenga mabete alobi ba réalité nani azosunga na promotion nani azolobela que te jeune wana pena lobi côté wana nyati rien mais kaka ba même jeune wana soki ezalaki sex tap na bango moko ebimi ata kuto yebi bango te ndeka video ane kombe mbango bandi ko publier émission spéciale obengi na baninga no musubo vandi kolobelango ba musicien ba rapper moko boye mitakala na bango bimaki bokomi kolobelango donc boluka ba vie bosali promotion et anti-valeur pe mususu okamwa ke comédien sex tap na ebini baninga ne so ba comédien bazo publier yango mais tant ivoirien mususu azo atali eza comédien congolais parce que na yo pe muto publier aussi il peut valeur pour so ba monio a bango batamitaka mais ceux qui bosali lo ba malamu bozana courage ya ko vendre image ya malamu te ya mboka na bino o eza ya mabeza ya bino na kati yo yebi yo tambola ba biso pe to tambola ata ba mboka wana bato ba mona rango so ndenge ni eza pe na ba place nango eza mabe
Bazana ba salité, bazana ba foulou en plein Paris, en plein Istanbul, bona ba ezali. Mais jamais comme on a ba salité na bango na ba bani ko exposer yango nini ba ko traiter yango na bango. Biso toujours vendre image ka ya mabe ya Congo na réseaux sociaux, toujours vendre ka image ya kibuzoba na biso na ba niveau nyonso ba politicien ba ko finga na réseaux sociaux. On a tenté. Plus grave ba ko finga na ba partir ba nzoto ba ko finga pour gagner politique. OK na ba pasteur nenge moko somo pour mona batu ba ngona ba pasteur on a beaucoup landa. Donc message à côté ya eza esouté et comme il y a polémique, vous avez pas question polémique. Olobi ni pona nani, il pas répondre. Olobi ni pona nani, il pas répondre. Rôle ya réseaux sociaux. Conseil les autres ça va ndeko na biso ba congolais o bazo sala mabe na kati ya réseaux sociaux. Mais conseil ya liké. Il faut bazonga na ba vraiment valeur morale. Oyo esengi ke to sala promotion makambo ya malamu. Makambo ya malamu eza ya kolobela mais ya pas ces années. Batu bazaya ko bunga makasi. Parce que to bungi na kati ya spiritualité étrangère. Mais comme si biso bazoba, toujours fonctionner sur l'esprit na bisoté. Donc tu adopter ba religion. Oyaki na colonisation. Les colonisation si là colon akenda. Il fallait que na makambo na nyonso surtout kamati religion to kangamina. Oye comme si biso na ko croire. Il faut to sambela, il faut nini. Mboka nini na monde et bonga na makambo ko sambela. Ezate. Mais biso wa to jimbongo mboka to tiki na maboko ya Yesu to keto sali na ba stade to sali na ba veiller. Mais rien ne marche. Et pour marcher parce que eza spiritualité na bisoté. Et ça makambo na bisoté. Et plus grave, côté penanga na mona ke batu bazo raisonner te. Mboka oyo a majorité ndenge pe batu tu bakumisaka babima pe batamayele. Eza majorité chrétien. Quoique eza état laïque, mais eza a majorité chrétien. Donc to bandi banana sommet tina se qui chrétien. To zimboka pe to maboko ya Yesu, to zimboka to kabeli Israël. Oui. Mais ce qui est na zongi na mukanda yango tozokende te na sokende na okoma wana. Soki siko tozongi na mukanda oyo ezolobela makambu oyo ba Kristo basalela. Donc na Bible tokekuta kuna na Deutéronome 12 soko tangi na kati kuna ko omona bakomi ba signe ya bénédiction na ba signe ya malédiction. Eza na kati. Balobi bato oyo bandimeli nkolo bakozala mikila te kasi mitu. Bako defate kasi bako defisa bako zala boye bako zala fort bako zala nini siko tozongi siko na kaya Congo o elimela kolo o yaki siko confirmer ngo makasi na 2019 batiki mboka na maboko epa nkolo nyonso 2020 oyo veiller kote kota 2021 kolo kaka siko totala makambo ezo sala na Congo ezo correspondre na Deutéronome 12 ke eza pays béni que eza pays moko o ezande kutu modi total batanga bino batu botanga ngo bozana ba Bible bofungola non na Deutéronome 12 wana botanga non ba signe ya bénédiction na ba signe ya malédiction na bato bandimeli kolo na bato ba boyi kolo parce que o ezoleka na Congo ezolakisa ke eza bénédiction te e balobi ke boko defate kasi boko defis maintenant ba continue biso ya Congo bazozwa ba avion bazokena ba mboka msusu babenga ngona mwa ndenge mo ya soin soki soki nini eza différent yo bazwa ko potola yo bazwa ko arracher yo parce que ça bongo parce que nzambe na bango tinda bango pe bongo tina exode avant ba bima na Égypte il faut ba dépouiller les Égyptiens bazo dépouiller bino eza malamu mais bino o tango bokenda ba voyage kuna bozo kendo senga bozo kende ko defa ti lelo ya la kaka o dette soki extérieure dette nini FMI FMI la Banque mondiale va soutenir gratuité va soutenir boye budget na biso wana signe ya bénédiction to signe ya malédiction. Alors et si quand tu rejoins la solution na biso zali na bofumu kimbango na bobiso il faut tozonga na parfaite communion ndenge avant bango baya parce que ndele tango ayaki kokutana na bayindo première fois aya akutaki o babengi royaume donc o ezalaki organisé roi azalaki ba gouverneur bayalaki ba sujet bayalaki donc administration ezalaki yaki royaume moya ya sima ndako te yaki royaume moko très puissant bakoko bazalaki ba transformaki basalaki makambo bakokai kosala
mais lelo to perda ba valeur wana. Alors tant que tu rejoins ba valeur wana, tant que tu retia fumu ki mang ne sika na été. Il est repéré aux alatés. Or décision nyonso, il y a changement ya bato et où tu à niveau politique. Tant que Constantin le grand empereur a télémaka pour vendre sa religion na bango, avant sa christianisme, ne Europe mataka. En politique. Tant ba Hirohito, ba télémaka na ba Japon, ne pesaka makasi. Tant ba Indira Gandhi na niveau politique ba télémaka, ndi makamu na bango pe telemi. Na kati ya bango, yango na zo expliquer. Tant ba Mao ba télémaka, ndi ba Chine telemi. Tangu ba Kim Il Sung ba telema na ba Corée, nde ba Corée telema. Biso abanani ba telema. Biso abanani ba telema. Pour ba telema na bofumu kimbango. Na niveau politique. Parce que politique nde sika ko pesa ba décision. Et sika ko imposer parce que politique mutu ezo diriger na physique. Les longs na ko ya boteya, na ko ya ko expliquer na démontrer nyonso. Mais tant que homme politique a recha décision té. Et ça la maté. Et on a imposé décision, on a imposé et comme rébellion. Et comme au Tchoumoboul Namboka. Ok, papa Ngala, quand ici balani na biso bazo comprendre ndenge papa Ngala zoluba. Donc biso awa tuteka ka lo sambo mais mingi tozonga na fubuki mbangu. Po oya mindele bazanzambe mususu, biso pe tozanzambe mususu. Papa Kimbangu doto kene ko samba na église Kimbangi, c'est doto zanga na église sur réveil, to ezanini. Moi conseil nini bato ba yebana. Tant on bengi déjà église. Et comment on va église ya kuna? C'est du christianisme. De pas la mission na église té. Et ça on église té. Bon na papa kuna na yangine ba benga église. Kasi yango to lobité. Kuna kasi kuna baba chrétien. Babenga na ba chrétien, ba c'est la ba Bible, tout ça là. Et ça n'a rien à voir dans le message au fond qui manque qui en 1921. Au ba kangela 30 ans de prison. Donc rien à voir. Donc il faut que combo la biloko wana, ko tchano ba Bible na permis ko bouter religion étrangère libanda. Mais to rejoindre niveau départ. Partout dans le monde et ça la marabout le christianisme dans le monde. À côté rapé na Moyen-Orient, à côté rapé na nini. Na pas oriental kuna mais tant ba butaki yango libanda ba bengani ba anglais ba bengani bangona makamu na bango ba Japon mata ba Chine mata makamu te mati ozuna ba rap nenge moko conseil na ba politicien conseil na ba congolais nyoso conseil na ba congolais distraction lekimi na likambo ya réseaux sociaux likambo malamu pour publier tes messages à malamu pour pesa tes messages à malamu pour relayer te oza ya tina te ya buzoba yango wana nde bato pe bayembi banzembo ya malamu bosalela bango promotion te boyamba bango pete na okamwa ndenge ni kuba autorité parce que balandaka banzembo wana ba service ya ali kopalangana te mboko eza très bien organisé ba service ya l'été ezali landela makambo po banzembo ba jeune wana ona lobi ezobeta na TV ezobeta pe na radio po so ezali na kati ba fingi to balobi mabe ba kanga bango mbamba ata biso ni to sala émission boye soki to lobby mabe pour l'autorité moko songolo mutu moko songolo to fingier to citer malamu te to sala diffamation ba kanga biso c'est que balanda. Alors pourquoi pas batuana o bazolo ba makama malamu ko tia bango maboko nazo kama ke ba autorité bazo yamba ba artiste mais ba artiste on bazo yamba ka o ba détruire jeunesse na ba bêtise na ba nzembo mabe bango na ndi ba pire ba konzi conseil ni ba okendo pesa to projet ni amalonga ba okendo olo mais ba o bazo yamba makamba sérieux ba o bazo yamba réalité ba pesa bango ta audience moya danku pour encourager bango te to kapate ate ba primer bango ozomona eza regrettable atambo kana biso distraction et le kimingi peuple alongo na distraction akota na bomoto na ye to kepe na ba politicien ndenge moto na besoin ya ba distraction nyonso oyo bozoe la biso te. On a besoin ya intérêt ya Congo parce que jusque là intérêt ya Congo to ya peuple congolais batu basimbi yango na onte ba politicien basimbi yango na onte ba lobeli yango na onte plus c'est ça makambo na ba on na zo ya solo lelo soko ke okuta ke ba loi evanda o ezo organiser makambo na bango nyoso ba politicien statut ba député ba ministre bazala boye na ba salaire na bango cabinet ya président ouais bon nyonso wana eza
bien structuré na ba loi ezo accompagner yango tout ça et puis ça respecter à la lettre chaque mois ezo kende bien mais surtout même na ba artiste yango na nka oyo tam so bazo ke yamba bango kuna to epete nini baloba loi nini dia parlement et c'est ça li pour structurer pe makambu ya ba musicien yango toloba makama politique na bien to na ba bisika solo ya politique to kota ngo makasi mabe na bino ba yango yo bowelela kokata soki makambo ya sérieux kasi tanto ko bana makambo politique to beta to la position awa émission à la désert du temps les réseaux sociaux sikoyo maintenant ouais comme en politique na kuluka to beta solo politique yango la kasi eza problème ozala yo ozala libre tokozwa yo ezalaka secret et comment donc ndenge ka ba signer mukanda wana check et bimi les réseaux sociaux bon tu n'appelles pas cela fait partie de stratégie à nini production donc comme la soka émission na biso qui dit vrai qui dit faux et merci à la prochaine numéro